nzambe pesanga libala nzambe pesanga mosuli nzambe ngapena na sala mari ndenge moninga na salaki ngapena benga nga madame ngapena ni bala tsanga lens na loboko mais il faut tu libala wana mama libala nunaka te mama tika na yebisa yo papa ina sachet papa ina sachet demi libana au fond de la tina 100 le seul que papa ina sachet autant le kusino chozo mona ete te mama après si valeur na téléphone na ye ko le kamobala bi atika makelele so mobile no ye maman il faut se mettre à disposition dans son entière disposition simba libala na yo awa lengela libala na yo simba mobali awa soko sibi awa Let's go. Shalom, fidèles téléspectateurs du Nazareth, Bananzambe Nyoso, Papa, Maman, frère en Christ, c'est-à-dire Banazarene, Banazarene Nyoso, na pesi binombote na Congo na Yesu Masia, sikete bolingwa Nzambe tate ko bakomela o mabota mabino, wabino sus mama mpami na liboso elobeli. Na tongo lelo vraiment o bomesana ko kolanga epe na ba casquette belé lorsque la casquette nangai ya moté c'est-à-dire tout ça na tranche na biso ya prédication. Mimi présentation na sala ka ezala ka l'intention ya ba maman ya ba femme ya ba fille c'est-à-dire basi en général. Bon le to solo na solo o bomesala kinga pasi à partir ya vidéo o na landa ki yo ko landa yango me yango ya noso to ke na ko kumisa Nzambe bien ni mo sali yo na ngai ngolo. Laisse-moi te dire que ce que tu peux m'amokolo alelo, les apôtres kitoko na yote, les apôtres makasi na yote, les apôtres rang social na yote bien aimé, les apôtres bolingwa Nzambe oyo. Parce que nous avons une mission, nous avons une mission na sina moyo. Tant mission na biso aussi na Nzambe ko rappeler mutu na mutu na ngonga na. So ko za ko umela, oza mission ya wana, potaka telanga na kolo ko kanga mako ko des spectateurs parce qu'un jour tu rendras compte devant l'Éternel des armées. Donc le monde allait dans ce tuto balangage moko to kumisa Nzambe au travers cantique oh la pensée de l'Éternel Tiffany moko on y va. Oh ni nani Yesu tibidon tabibon tabidon Yesu wasima ni nani Yesu tibidon Yesu uzima aksanti sana Bwana Yesu tibidon dinda bidon dinda Yesu uzima bandimi na Yesu hallelujah amen come on tokumisa masia Yesu hallelujah Yesu akosakate akosakate haleluya Yesu akwakakate Yesu haleluya amen nalabi seleka haleluya amen ngai nakosale la Yesu nangai nakosale la Yesu nangai. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Est-ce que tu peux acclamer le roi de rois? Alléluia, amen. Bandi, mina Yesu, Alléluia, amen. Sabadino, tokumisa Yesu Masiya nangai. Alléluia, amen. Azana bomo, Yesu azana bomo. Alléluia, Shamazana bomo. Azana bomo
si l'autre sola lisolo ya basi ya lelo bayebi sisi koyamba mibali na bango te ndenge ezalaka na ntango ya bolingo na bango ya ebandeli. Basi ya lelo bayebi sisi koakeye mibali na bango te ndenge ezalaka na bolingo ya ebandeli. Meyambo oyo tozona kolanda video oyo Alain Kiakala acheli biso ebongo tokutani mwasi matango muke. Assalamu alaikum kwa. Alaikum salam. Ujambo? Sijambo. Mbona umekaa na umeniona na mizigo hapa? Njoo nipokee. Kwani umebeba mabomu? Si umebeba mizigo tu, siweke chini. Unasemaje? Iweke chini. Kwani unafanya nini hapa? Nachezea Instagram. Sasa Instagram na mjibu shoga yangu hapa Facebook umesema. Sikiliza kwanza. Nimetoka safari yangu huko, nimekuja humu ndani na mizigo na ngoja kwanza, hiyo safari umetoka kazini? Hukutoka hera. Madam hukutoka hera, basi umetoka kazini uka mizigo chini utaki dada. Unasemaje? Dada subiri dada. Dada usije subiri. Aha, basi mimi sikupokea. Sasa sikiliza, usipokee kichwani hiyo mizigo, mimi sichukui. Sasa. Una nini wewe mwanamke? Na hichi unachokiona hapa Insta ndo. Sasa mimi nimechoka, niandalie chakula basi. Nilete na maji ya kunywa hapa. Dada. Sasa ngoja nikuulize swali. Namuita aje kuweke chakula. Ngoja nikuulize swali, mke dada, mke wewe? Mke mie. Sasa. Hala message niko. Kilichokufanya kaka kitako hapo ni kitu gani? Ndio Instagram na nani? Sio na Facebook, sio na manini hapa? Ndio hayo wewe. Ndio kinachokufanya ukanidharau kiasi hichi? Sio kama nakudharau mume wangu. Hujui tu vitu ninavyoviona huko Instagram vizuri. Hebu washa simu yako angalie. Una nini wewe? Una matatizo? Tokea asubuhi mwanamke wewe, nikitoka huko ndani una simu, nikirudi una simu. Wewe dada. Nitakutia dada. Una kelele. Kelele? Una makelele mpaka unakera mpaka nasikia zui. Usijitofahamu, nitakutia adabu safari, nitakuolea mke subiri. Kaoe, basi umenishitua, nilijua maana unataka kunitia kisu. Eti naoa kaoe. Mbona sikuwa wa mwanzo na wala sitakuwa ya mwisho. Na wewe hukuwa wa mwanzo na wala hautakuwa wa mwisho. Kaoe. Wanawake wa siku hizi nyinyi mna taabu sana. Tuna nini? Mtu kama hujaolewa una mapenzi moto. Ukishakuolewa ukawekwa ndani unakuwa tena tafrani time. Kwa nini mnafanya hivi? Ngoja nitakutia adabu. Barakati nimekutia ndani utakumenitia peponi. Nimekuoa basi unihudumikie na mimi kama ninavyokuhudumikia wewe. Kwa nini wewe unanizarau? Kwa kwenu mpanje nikuhudumikie mimi basi fanya jipu ende Muhimbili ukahudumukiwe. Unanijibu mie hivyo? Nimjibu nani? Sababu ya simu? Ndio maana yake, si umeninunulia wewe. Kwa maana hiyo simu ndo mumeo wewe, au sio? Sio mume wangu, mimi si mume wangu. Hii simu umeninunulia wewe, niache nichezee. Sasa hivi niko Instagram, nikitoka Insta naingia Facebook, kutoka Twitter. Dada hutaki kuwekea chakula, basi nenda kale nje. Sinisumbue sasa hivi. Kale nje, toka funga mlango, kale utatoka mwa kurudi unipigia simu tukufungulie. Nitakutia adabu mwaka huu. Nakuolea mtu. Hata toka nitia jiti. Tena siku hizi. Kaoe. Nitakuacha nafasi. Kaoe. Merci, je pense que vidéo bolandi yango mais eza na Swahili. Ya na Swahili moko vraiment ya compliqué, na Swahili ya Tanzanie. Na ba Swahili ya Manyema. Mais o wana pendeza moi passe même na yo ki yango penza nyonso. Na kolimbo la bile likolo banini. Omoni mama oyo asibi telefone na loboko. Asa cheba fossile na etikuna. Asa plaqué manzaka na etikuna. Mobala uti musala ye. Leti kutoma na mbali te mbala tuni o mbeni na uti musala bozo yamba ngate ndeni abi etalinga te omonte na za occupé na o la Instagram na ngai na o la Facebook na o la Twitter na ngai bien aimé mobile na o ya yé mobile wa changer identité maman mobile wa pesa valeur na miso na bato mobile o lelo bako koma ko porter kombo na ye na pesa ndazo babenga lo madame Piami à cause ya kombo ya molonga ni na ngai. Mais Pierre n'est pas mon nom. Mais n'a acquérir comme bon à partir à mon mari. Mon bal a outil musala. Aïbi si maman nous a yambanga qui habité. Au moins tu n'as occupé na nini. Azo fina téléphone. Ah puis azo répondre. Mon bal maintenant nous outils la ngabone tout monde ngate. Mais ça l'oni. Au moins tu n'as occupé. Non c'est la Instagram, non c'est la Twitter, non c'est la Facebook. Mais tu n'as pas de blog à coller. Abango benga mwana msala dada yako chila babi loko na mesa papa ebisi o menga na bala dada na bala tika ngai tiko tumisanga leo bala ebisi sikoyo la kende ba elo mwasi mususi abige kwa owe kende bala soko liko bala kende ko bala na yo
bien-aimé. Tala boni basi baza kosakana mabala bien-aimé. Donc mon téléphone na banda ko sale là, eza plus important que le mobile na ye. Ba message na banda ko répondre, eza plus important que le mobile na ye. Mais non. Mais non. Mais non, eza la raté. Maman yo so zu libala. Yeba ko lengela libala na yo. Mobala basakana kana ete. Mobala za muninga na yote. La Bible nous dit que le mari est le chef de la femme dans Ephésiens 5. Totanga ngonan. Obate mama rama inventé to linga magamne sokola sango polele. Mobala za mokonzi. Mobala za chef na yo. Chef no aye. Azo se servir ngai. Do osomona neti soki eloko moko boye. Do eloko ezanga tina na misu. Eloko eza na motu ya te azo ambete yo malamu osala Twitter na yo osala ba Instagram na yo osala ba WhatsApp na yo toluki na Ephésiens bolingisa Ephésiens 5 verset 22 totanga na kombo na Yesu. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église qui est son corps et dont il est le sauveur. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Wapi soumission à moi, soeur bien-aimé. Car le mari est le chef de la femme. Mimi tant que vous êtes célibataire, au moins la bilingue basse, ça quand dans l'église, na mito so beti bato na l'église, bato ndi boyi. Soko oyo katana na ndenge ya kukuba rekete da bango mizala kaka nzambe pesa nga libala nzambe pesa nga mosuli nzambe ngape na sala mari ndenge moninga na nga salaki ngape nga benga nga madame ngape na libala sanga lens na loboko. Mais il faut ju libala wana mama okomi ko sakana na libala okomi ko mona mobile no lokola mo eloko lesi bokokani te mama tika le bisa kolanda ngai na so mashi ba mona ngate banda le wetu de mokile lo ba ko so kana mobile okoki jamais. Bible bina biso le mari est le chef. Bongo chef foyer, auti musala maman azebisaye, il azana ko subira makambu na ba Twitter na ye ba Instagram na ye ba Facebook ba WhatsApp na ye akoche le blog. Abenga ni mwana musala. Ah mama. Ebele bazana beglise ero to bandai koloba. Bato sambela. Tolo na se, maya biso za kotanga tikuna, ebele ko pesa bango ba jeune. Il y a 3 jours, il y a une semaine, il y a 21 jours, pour azwa libala. Mais bon, si tu as une mabala, on te commet que sakana nango bien aimé. Mobala oti musala mama yeba ko yamba ye malamu. Obada ko be malamu la ozaka na ba fiancé, boza ba chéri. Wona boda ko lakse bolingo. So na no moni ete. Poso la les athées, so na no moni ete, posa ko les athées. So ka ko tala yo pe ko tika ye pe ya tiki yo pe ko tika ye bozo tika posa boka ba les athées. Mais bon ba to ko minda ko mama ko ne dije makamno so banda ko sa tango tala ka ba fiancé. Libale nuna kate mama tika na ye bisayo. Libale za toujours de l'actualité. Quand tu vas accueillir mobile na yo au début de vos amours, et Seigneur dit accueille waneza la kaka ya mona ka bibali mingi parce que papa a déclaré na que no ba lo masi musula ko solo masi wa ko changa les parce que yo zo na ndako yo mama nda uza ko changa les te boni biso moko basi to misamba na biso libanda boni biso moko basi na ba mauvais comportement na biso to misamba na biso libanda mobile na uti musala mama il faut yamba ete. Il faut yambaye, on va accompagner. Tout ce que tu faisais à son absence, tout le papa aïe, tu dois tout arrêter. Maman tika na yebisa soko yebakate. Okomi na entière disposition ya papa. Tu vas banda ukango sur ce maman ne pardon, oyaka sima na soko pena na mobile nanga. So banda ko sukola ba kusha ba. So banda ko sala quoi que ce soit, quelle que soit occupation la kinango. To mobile no ya ye, yambaye. Ou accompagner tu na chambre à coucher. Quand on a se déshabiller, on a un elongo na yo peut kosungaye, so ka tanu ba veste, on peut kosungaye, olongo lié veste, au déchaussé, olongo lié la ceinture, au sel ka do de bas basalaka. Mais je te dis la mose ko basi ya libanda wana. Yango mona ka somba la ke libanda. Po azongela o mama na ndako ezala ka problème. Po basi libanda baba ko te mibali, à l'aise. Baba ko yamba. Kolengela donc s'occuper pena nenge esengeli pena na batame nango o esengeli pena lolenge yango esengeli au détriment biso basi ya ndako donc koma momesano
ah loko boso bo mesana a okende wapi a osani mingi biso base basai na nzambe tozaka na laisser aller wana tokoma na assurance moko boye loko toba basai tobala basai na nzambe mobala koko déconnecté mobala koko tamis libanda nana ebisio mobala tamis libanda te il faut changer à l'aise. Il faut azala carré moko ya bien, il faut combler, il faut que ça va poser na nyonso, et c'est la physique, et c'est la charnelle. Mais yo c'est la kangote. Le bébé se pas tellement sur banda comme yo, va passer comme comment on passe. Passer na zo comprendre, o bali nanga keli banda, na sela ka nyonso, na wo bisaka nyonso, na sela ka boye, no bali nanga comprendre ndoka mutasela azala ki na base ya kosala papa kende banda, eza yo moko mwasi na yo. Wapi autorité ya bobali na yo wapi qui chef au Bible blanc sur Ephésiens 5:22 le mari est le chef baleine de la cahier batele makapenza supposons que lolo il tout le monde va conseiller ministre ndenge mokambia mboka actuel eza papa Félix toka koti na salle wana ya conseil ba ministre sika basala bakana bango si batele maka et puis les cas plus à monter la moto mbote. Mais d'abord pour se tenir debout dès moko na yo maman papa c'est quand il musala ou accompagner banda ekoloba bokene ensemble na chambre à coucher à se déshabiller même si balinga soka e bongo na sukoli nanu allié na sima ça dépend mbali na yo est-ce que yo alinga kolia liboso asukola kana sima asala kanini tango takamsala il faut ba mbali no malamu bien aimé et puis so alinga kolia ba sukola tango azole na mesa na sala manger to pe bisika alela kana kwene wana il faut zala wana il faut accompagner ye aussi ba dina kolia mbala moto ba vanda na ba pemi tant papa e bon maman na ngai il faut ça permettre il faut tout naie mon chéri comment as-tu passé ta journée ozo tout na tunaye oyebite ma amnia mona kikuta na vina bisika ya uti yo zala kaka je so mon bon papa ina sachet papa ina sachet 2000 bana au fond ba mo que tina 100 le so ko papa ina sachet to o tale ko sino chozo mona eto te maman tika ko biti mo le alibulu tika ko fungola ba porte yo moko na bozoba na onda ko benga ngo bozoba lokola mwasi oyo c'est une femme insensée. Après si valeur na portable na ye après si valeur na téléphone na ye ko le kamobala bi atika makelele na o chatte na ngana eh mama libala boni bazolu ko babenga bango ta ba madame de baza ko benga yo wana yo zana ngolu wana ozo fule ngolu wana na makolo ozo fule ngolu wana na makolo ndeka Yesu tango ayaki na mboka na ye les siens ne l'ont pas reçu mais à tous ceux qui l'ont reçu et à tous ceux qui croient en son nom Jean 1:12 elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu maman ebele ba na ndela bazoluka mobali wana kaka bima yo moko zo centrer ba mobali na yo na bozoba na yo lolenge fasti amona ki ndezala ki reine abingande kitoko na sukisa ngande kano ngaze numéro 1 mobali na bengi ye a présenter na nous na ba convive bazaki invité na festin abina ko yate parce que zaka sa mesani lokola mona candidaté ya mobali na ye roi assuré c'est abaki a okena ngate liboso abatu a manquer mobali na ye a désobéir to bisuka na modele sukila ki fasti donc ndé sia mo bazalaki na pembeni wana ngamba sa bomisa mama tika bese basé de na nzela ko c'était nde lokolo tona mobali wana okangi masolo o ya 4 points penga okangi te okanga 4 points malamu po bo umela po bo zala po bo ngwe nuna te yebaka ko akei mobali no malamu mama na ngai partage kana ya auti musala kuna tu sais pas ce qu'il a vu tout au long de la journée il faut échanger na ye papa lengeni le ce journée na yo so yo mbala ke la côté ko faut tout papa ndeni le marché za ki ndeni o teka ndeni so ka za mosali biki papa o sali ba tableau comme ça c'est ça une femme il faut ba makambo na sala katanga zozonga ozo censé ya mbala pesa compte mais yo ne faut aborder il faut tout na ye bo échanger pe na côté na yo o pesier rapport comment tu as passé la journée na ekotala yo oyambaki banani olambaki nini bana bazala ki nini qu'est-ce qui s'est passé na école bana c'est ça l'ambiance familiale mais moi si on a besoin banaye après c'est avantage na téléphone puis mbana eta musalenga kaka tumele ko loba soko salanga bona ko fini par cause lo mbanda elle besoin na yo bala na yo na ngakuna te elle s'en fout le bilo biso ko na ke libanda to kanga nani ndokie nani porte d'entrée
nani afungolaki bikuke pombala kende libanda ye mwasi oyo ya bozoba abiye telefone na ye nde leki mobali obotina kopona bamessage nanga sika kutumisanga ukawe wendeu ukaowe dada yakotiela papa biloko na mesa toboyi tokokosa na domestique na ndako okokosa na bana basi bakoli on a dit qu'on vient pas mais oyo concerne biloko mobali na yo mama esengeli yo nde ozwa soin na yango esengeli yo nde odressele papa table mona mosala te boni babotola bapatron na bango mibali mpona négligence mpona laisser aller mpona kigoigoi mwasi libala azwa pouvoir nyonso acentre yango na maboko ya bone tomona bafilme nigeria oyo eteyaka biso ebele ya basi babotola bango mibali na badomestique na bango kaka lobenga mwasi oyo asali une femme insensée maman mais nebi ozolanda ngai na pokwa lelo oza une femme sage oza femme insensée te oza femme sage oyo azobatiri ndako na ye oyo azobatiri foyer na ye yango tomonaka mingi tokoka masolo basi ya libanda bazala toujours dispo mpona mibali akoshérir mobali na yo akolengela ye akosukola papa ape na kiti mikolo basala biso babasi ya plastique ya minene babenga mama sukola papa eza ebakata basin bomona makango wana akozola mobali mpenza adidisi na kati ya basin azolika ye asisi kolika ye alalisi elemete lokola bebe oyo na ndako osalaka yango te apakoli ye mafuta ntango obele azolia azolongola ye mikuwa na monoko mama yo osalaka yango na ndako mama yo osalaka yango yango wana monaka mibali mingi so bakie libanda bakangamaka po basa basaka bamiyibi baye batechnique bana batactique osoki azole mobali po abeta banimero oyo na ndako obetaka te amone mingi bazwaka mibali mpona batechnique wana mpona mwa basavoir faire wana mpona basavoir vivre biso basi na ndako efela tosaka makambo wana oyo basi ya libanda basalaka biso totikela basi ya libanda badondwa babotola biso mibali mama yango na poko naza koye biso mama oyo ozolanda ngai na après-midi ya lelo soki libala nde bazali kotepatepa mpona bozoba na yo mpona kozala insensé mpona kozanga mayele likambo ya telefone oyo eza problème telefone soki eutela biso wapi telefone okoma kokambola mabala telefone okomi kotia désharmonie bokofona pe papa na kwe na ye mama na kwe na ye bana na kwe na ye lisolo eza te kaka kochate na kochate ata ntango ya kotanga biblia ezalaka lisusu te parce que telefone nayebi te c'est un élément vraiment diabolique na confirme yango mpenza tala mwasi oyo une femme mariée apréféré na ye téléphone au détriment ya mobali mama kozala lokola mwasi oyo te insensé papa soka ye mosala na bakombala azalaka lokola moi j'ai toujours dit ça mais maman quand je prêche soki moi ebimi mundu oso atalaka lelo moi embakasi ye moi ebimi mundu ozalaka sasi atala moi c'est ça ton mari il est comparable au soleil soki mobali no aye maman il faut se mettre na disposition dans son entière disposition tu dois arrêter tout ce que tu faisais omitiki na ntango ya papa solola na ye partager na ye vanda na ye bosali baje na bino bras dessus ndenge bayembelaka biso na bato ya mokili bolingo ninaka te me yo okomaka sonisoni ntango bakolinga te atyelo mwa loboko ata na mopende atyelo mwa loboko ata na tika no papa jean tomoni bana bawamona biso bana nini aba bana baya bozalaka bino mibale bana bazalaka conséquence ya bolingo na bino mpe fo ya bolingo na bino bana bakosala teke bolingo na bino enona l'amour ne vieillit pas, il sera toujours de l'actualité. Dès moi, comme Gabi, c'est ça. Les marques, c'est comme ça. Il faut les balles, le peu ça carboun, la référence pour la gêne, au bazon, la lobby, les balles, la pète, la gêne, sous goût. Mais les balles, la maman au teint. Les balles, la maman au thé. Et puis, elles répondent insolemment à ça. Tu vas faire aussi le tikuna, maquillage tikuna. Ye téléphone kaka nde te tala boni mwasi oyo na bozoba na koti si fait étranger kasi na libala na ye boso mbala akei bapasone bamonaka pasi bapriere okomi kolela kolopesa rapport parti par là komona baparrain komona baconseil conjugal nzoka yo moko nde ozalaki na base mama yambaka papa malamu. Sache accueillir ton mari comme au début de votre amour.
Tu étais là toujours bras dessus, bras dessous. Tu étais là toujours souriant. Papa Zoya, hey, mon chéri, mon amour, ma poupée, mon cervelas, mon boudin, mon ceci, n'est pas peut-être pas la coloba. Et ça la car bongo, bon ça la car, pour que ça cabane à vous. Moi, on a eu ce qu'on moi, on m'a botte dans bango pour ça. Je fais partie ça y est mbaki. Ce qui n'a pas changé, c'est que mon maman, vous avez bolingo, vous avez cultivé bolingo, vous avez cultivé complicité, vous avez cultivé amour, harmonie, attente, vous avez besoin de la vie sur la botte. Mais ce qui n'a pas changé, moi, c'est le sac et boxe. Et c'est que ça entraînement. Ma coffre, ma coffre, mais si quand elle est sur le temps, un jour, on va partir comme on va botter la barreau pour ça. Mais ça va vivre une ambiance. Et si harmonie zalaki, et si amour zalaki, et si attente zalaki, on va copier quand on va bosser la bango comme ça là. On va bosser la douane na libala na hotel. Tu n'as pas droit à l'erreur, ma sœur ozola nanga lelo. Simba mobali na yo awa. Simba libala na yo awa. Lengela libala na yo. Simba mobali awa. Soko simbi awa akosieli muka. Batamar basebele na nzela bobi sola tamar o abotaka na bokilo na Genèse 38 de sola tamar ebele bana nzela baza ko se déguiser na batamba zo zela kaka o lâcher bango mobali na yo ba yamba ye mama ko za la sujeté ya ko bimisisa mobali na libanda ko za la sujeté ya ko tinda mobali na libanda ko za la sujeté ya ko fungola porte papa na akende libanda. Mobalanga na zakani na intention ate et tu vas poser une intention que le bandate mais bisa il y a moi sinaye ba réponse à moi sinaye arrivé ko lobake na ko zona o mbanda na ko bailo masi mususu parce que je pense que la habitude à moi je dois quand la mort pour prendre la décision que na ko bailo masi elle faisait ça d'après moi à tout moment cette femme là faisait cette réaction donc on va que j'en ai marre j'en ai assez yo faut na solo kambanda et le mama kana ngope yepe olabi kitsabi akene na yo zona ombanda zona yo wende enda owe kaowe bala na yo kende bala na yo ah maman quelle femme insensée yo zali quelle femme insensée yo zali menebi eti maman zula ngana la pomme ndiale l'homme oza une femme sage okotika tenda kuna yo eningana okotika tenda kuna yo kweya okotika tombala na yo atika yo détriment ba kapu bo bazana libanda okotika tombala na kende libanda. S'il s'agit à dresser les tables, s'il s'agit à s'occuper de l'anyonso, les abanatés, les domestiques, papa, il faut aller à l'oboko na yo. Moi, t'es qu'un de basiba balobaka. Moi, soupe noa qui toko wana. Les atika, tout le monde va basiba pour lamba, mais maman est à la case spéciale, l'oboko maman talaka. Les ababunango délicieux, les ababunango mosusu. Voilà, on a partagé à partir de la vidéo, on a regardé dans la maman, on a partagé on a bien le fromage parce que maman a pambola mi na après-midi à l'élo. Voilà ce que nous tournons Zali, comme elle a vu ça, nous a affiché na ba écran na bino bon mesano, to kozanga te ko ya no la bino na bia no kozana ngo pour la vidéo oyo. Voilà, na suki a pona lelo, na sima caméra, to zaki na Messi Bolofa, et Bolofa Messi Payo ba kanda numéro 4. Mobali ya mwidi mobali ngambe bon na technique tozana Alain qui akala les bombes de Nazarien to kuteni balasima na numéro mususu nzambe apambola bino ciao Sala bona boy ukona mama na salaka wana bana Israeli bazole Egyptien na sima ngana salaka na katikati kote shosho ba Egyptien bazola dabiso batikali te Loba Satan azana ba problème. Oh asimbikisi. Asimbikisi. Eli kambwa kisi te yobe ke doluka kisi na osala nini? O simba. Na olia ba kiti na ba mesa. Ah. Atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. La minute on a 4 pena katikata saga fufu. Oui. Alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là boy. Moi il n'a pas bon vraiment mingité. Mais nazo tchela bino moi mkio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita c'est du sérieux.
Oh. Maman, comment on bon donc yo pesa au fouti mbongo pour partir à Poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme on Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna iza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à Poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman. Deki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona beso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Nakali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme on a été bandeko bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, ndeko na poto ko sunga yo, a ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tuzawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareta vous avez la Congo Sili. Julia, vous avez Kangisa qui a foufou. Eh, ya modé, yo bandi kana foufou. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça, c'est du sérieux. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône, en featuring avec le pasteur Henri Papa Moulaga et le frère Billy Bilombage, avec des chansons comme Kembo, Alléluia, Osana, na Yahweh, Oezo Matanga, na Motema, Ezebele, Yango na Yebisiyo, d'âge en âge, et les 4 êtres vivants disaient. Yozali Isolo nanga ya tango pasi ya. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. L'album Trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au +33 65 93 16 781. Mamae, bateau-toi France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au +33 65 93 16 781. Une seule adresse. Au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavoubou, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle les akaka, tu peux communiquer, information, c'est que les Nazaréens ont moins souci, vraiment souci, mon côté technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, d'ailleurs que vous accepterez biso na banda kuna bino ka lo lenge tozali.
vraiment tokosenga na bino na bolingo nkolo bayo bolingaka kolanda mingi les Nazaréens vraiment bosunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News. Donc neka ke komami wana les Nazaréens News parce que les Nazaréens oyo ya Kinshasa nde oboye baki liboso ezu un petit problème technique. Donc moi et toko taba vidéo il y a milai eza vraiment pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo musalo tozala nango tosala libino les Nazaréens News. Donc les Nazaréens News nde ya bino les Nazaréens News les zaka les Nazaréens donc ndakwa les Nazaréens okay? Famille les Nazaréens toujours mais news obetika les Nazaréens News ndenge ba komya wana o cliquer na place ba komi s'abonner au s'abonner massivement. Donc s'abonner ou epipe moninga s'abonner ou epipe de quoi s'abonner. Donc vous s'abonner massivement s'il vous plaît. Bible ngakolo, Bible ngala certifiée, Bible ngala princesse de l'Éternel. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins, émission Talio attaque au Tali. Donc, toujours sous kakana ba minute, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Parce que moi, tout qui moulay zate donc ba témoignage au lanjo, table centre au lundi, mission ka au landa oyo, attaque oyo lundi amuke oyo. Donc, cliquez le lien où ils en a sewana. Après titrage, kazo landa wana. Donc, sur le titrage, na sewana au mona lien. Alors cliquez le lien wana et vous mettez directement dans les Nazaréens News. Donc cliquez kaka donc au tali attaque au moment titrage wana. Ce qu'on a c'est à titrage wana au moment lien. Final lien wana et vous mettez dans les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie pour beaucoup s'abonner et belé. Ciao.